patwa zako ngatukoso vangwa kyanza yai tusalile salukya zambi mukeleka tusalile salukya zambi mukeleka enza ya vima mangitwa fuluswa tusalile salukya zambi mukeleka tusalile salukya zambi mukeleka enza fuluswa wandenge uvangwa wena boso mono fulusinga kwenda ngeye kwa mukeleka tusalile salukya pasei mwani tata mwana fedela tata zangu seja papasi mwengu mkiamani pakuala kumono inani niketwa mbisho masumu mane nisoni vamesoma kutata zangu kila nzaya mvimba walulu mkatu papa yanzole zambi mele kutukeba tukafuku dia mvimba tukedi bonso bantu bafwa ngeutuwene mbata sambu tumuwene kia kantamu wao beto bana baku tutobokele mulongo wa kuiza watufuata papa mpasi za onso nange kibeni kuvila kana kuvila kene kompasi za mwana konso mwana muntu papeto yo twadi wa mwana vele na bika kalanka ka beto mnazula ka beto watatu bandongo stay mwana tata mayovela tulombe na mas amen. Chapitre 1 verset 1 à 3. Mono inzambi ya zola ikulutani nanga mumvita zazo zavanza tatu ivangu kyame kalendi. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Botangi ya mbuka msezayete nakobatela pe na kokitisaka mabe na batata likolo na bana kino na libota na misato pe na mine na ba oyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mobe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba ete obulisa yango okosala mosilisa mosala na yo yonso nde na mokolo yango okosala mwasi na yo te pe moumbu mobali na yo te pe moumbu mwasi na yo te pe bibole na yo te pe motoba yawe ajalisaki likolo pe mokili pe oli ete bokonzi bayo ebelemi nadilaka biye olaka kibisobi kolosoli ete bokonzi okangela wange ambuya metambula durante a semana, papá. Papá, passamos com muita dificuldade nos nossos corpos, muita dor, papá. Mas sim, aceitaste para nós estarmos aqui na tua santa igreja, papá. Papá, se bom que vamos que ajuda aquela pessoa que está em frente, tudo que ela vai falar, que tudo seja da forma. Yesu Mesia, yo jali mobikisi, yo monaki pasiete tobikisama. Mungu na teleme libiso kwete. Bolingo boyo to sengi yonkolo. Nana kimya yo atato jali na to salamu yo kino suka. Kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo mosantu. Molimo mosantu ezali yo papa Simon Kimbangu Kiamani. Yambo kolo
tozongisi matoli ndenge osili kobatela biso kobanda dimanche tokomi na journal lelo ezali mpona makasi na biso te kasi eza mpona mawa na yo yango papa oyoki liboko oyo etie na oyo etie te tata nzambe oyo pambola yango pamba te mbala nsima ekoka kotya susu ebele mpo bakosala mosala na yo na komba tata mpe ya mwana mpe elimo mosantu amen. Papa kisolokele lukelo papa adelinga na kiangani papa adengenda kutima papa ya liboso tosili kozongisa matondo mingi pamba te obateli biso semeni mobimba mpe okomisi biso na mokolo ya lelo papa nasili kosenga bolimbisi pamba te mayemanso verset 1 à 3 Psalm tobengaka yango banzembo ya David tobengaka yango banzembo pamba te David azali moto ya liboso oyo ayembelaki tata nzambe na banzembo tobengaka yango banzembo pamba te banzembo oyo ezali ntango bana Israel babandeki babimaki na bobungu na bango ya kati ya 30 ans nde babandeki koyemba yango soki totali na mokanda ya Psalm ezali na 150 nzembo David ayembaka Kola pe ayembaka Azafa ayembaka Moïse pe ayembaka banzembu 100 eyebanaki na bato bayembaki yango kasi banzembu 50 bato bayembaki yango bayebanaki te batalaki bato moko bande koya tango batalaki na kati ya temple ya Zulbabel tango badaboumbu oyo basalaka ya 70 ans babimaka na bomba 70 ans nde babanda koizwa banzembo wana bande kopesa pa ya David pamba te banzembo na bango ebunga te yango soki otali na mokanda ya Psalm okomona loyembo ya David loyembo ya Azafa na banzembo mosusu nde bakomaka katikati na mokanda ya Psalm yango wana koyemba ezali kobondela ya mbala mibale katikati na mokanda na biso ya lelo elobi ete esengo ezali na moto oyo aboyi kobila tolia bato ya mabe oyo atelemeli na nzela na bato masumu te ntango nyonso toyebi ete na mokanda ya tata nzambe ezoloba na biso ete esengo eza na moto oyo aboyi kozala elongo na bato mabe oyo azali kobila mpe oyo azosala malamu liboso ya tata nzambe yango yaka tata Simoki Mbango azosenga biso na maloba na ye papa Simoki Mbango alobi ete soki osalaka malamu sala malamu soki osalaka mabe luka ete obongwana pamba te mokolo suko koka kozwa lifuti tozala bana na ye tokende liboso na ye tokanisa na ye kokosela nzambe moto oyo akotosaka mibeko na ye ye mpa kotambolaka mpe David ayembelaki nzambe ntango nyonso azalaki na likambo azalaki na pasi tala kasi ntango nyonso azobelela nzambe azoyemba nzambe azozongisa lelo oyo kutu tokomomona biso papa Simoki Mbango aye mpe na makambo ndenge na ndenge bazomona te kasi biso lelo ngana toza na chance tolendisa biso ndenge nini makambo oyo kozala liboso mpe ndenge nini makambo oyo koya mpe ndenge nini makambo oyo elekaki batala mama so tokangami kaka na papa Simoki Mbango kiangani nde tokozwa lobiko totala kaka lelo biso moto tozomona nde mokili na biso ekomi toyebi lisusu te tokomi kotelengana babote ezotelengana lelo kimi ezali lisusu te tokotala na bamboka nyonso partout pasi ezali tokotala na Afrique pasi na Europe pasi ekimi pasi ekimelo ezali te bato mutu azokima kote kuna pa kele kuna kikuta na siku na pasi nyonso ezali nini kozanga kososola soki lelo biso tososoli na biso ya Exode na mokanda na biso ya Exode totangaki na Exode 20 verset 1 à 17 ebe kozoma Exode elakisi kobima soki kobima ezalaki kokota nde ezalaka liboso tata nzambe alakaka na Abraham ete libota na ye kokende na bowumbu ya 400 ans ntango elaka ekokaki bana ezali bakendaki na bowumbu bakendaka 70 personnes bawumelaka kuna 430 ans babimaka 600 000 personnes batangaka bamama to batata oyo ya moins de 20 ans te batangaka baoyo bazalaka plus de 20 ans mpo baoyo bakokende koka kobunda bitumba Moïse abimisaki bana ya Israele na Egypte ntango bakomaki penepene ya ngomba ya Sinai tata nzambe apesaki bango mibeko ozo batambola na yango pamba te nzambe azali bule esengeli mpe bango bazala bule tata nzambe ayebisi na Moïse ete aponda banongi 12 ntango bakomaki penepene ya mokili ya Kanana tata nzambe ayebisi baponda banongi 12 bakende kotala mokili ya sika kuna na Kanana bakende kotala mokili
kokende mpe kozonga na bango basalaki 4 ans basalaki 40 jours pardon batalaki mokili baye koyebisa na Moïse mpe na lingomba mobimba ete mokili touti ezali kitoko eloko koluka kuna ezali te kasi eloko ya pasi tomoni kuna bato bazali kuna bazali milai bambinga baleki biso na makasi biso na miso na bango tozali lokola bama yoyo en tout cas likambo wana epesaki tata nzambe pasi nde tata nzambe akoyebisa na bango ete na maso oyo nga nasaleli bino lokola bondimeli ngai te moko te ya matikala lisusu epai ya bana ya Israeli te ekomi na biso bakimbangiste kwamba te kimbangiste azali fotokopi ya bana ya Israeli atata na bamama totalaka biso moko bakisa ezali te pamba te soki oza na 10 olongoli 1 otikali na 0 soki oza na 10 olongoli 0 otikali na 1 te fo naloba papa azoloba ntango nyonso nzambe azoloba totala esika tokomi na esika touti na maloba ya papa ya mardi ya le 23 alobi na États-Unis ngula nini na États-Unis oyo bana na biso bato mwindo bakendaka na États-Unis ezalaka na 1619 soki tokomi le 22 août 2019 tokomi na 400 ans bana Israël basalaka 400 ans na boumbu parce que basalaka 430 ezalaka ya préparation kasi 400 de wamba sela biso na boumbu siko biso moto tala esika touti na esika tokomi kokende pembe papa le bana na lingete bana na ngabo bongo na tata nzambe azo préparer biso poto komona likambo na ye nzaba akomi komonisa biso azo préparer biso poto tokomi déjà pembe na likambo nango ye moko alobi soki ozotambola na nzela okomi komona matiti ya bakoko yebaka ete wenze ekomi pembeni nakomi pembeni na wenze sikoyo moko tala na etamboli na yo na mibeko ozali na bolingo ozali na misala sika observeke sika oyo papa ekokoka te ekozala moke tobeti kutu tobi tokovanda mosusu tovanda sota na babalabala tosaka systeme neti ya shikala nde tozalaki kasi biso moko tomitala tata nzambe azotinda biso ntango no ape azakotonga masuwa na ye ezali mpe kaka boye no azobelela boye totonga masuwa bato bakoloba ye pa lekisi me ntango ekomaki mokolo yango mbula ebetaki bato babelelaki noa musa ye noa ngai na mwasi no tomelaka na esika moko noa ngai na mwasi no toliaka na esika moko kasi na ntango wana noa eloba ezali ngai te ezali tata nzambe na mokolo wana mokoloba ete papa simoki mbango ngai nazalaki moyembi katikati na lingomba na yo ngai nazalaki paster kati na lingomba na yo akolobaka ti papa simoki mbango kiangali mokili mobimba koyeba ete ye azali nzambe nde bakososola na ye nde kimbe okota na mokili oyo soki kaka te bayebi papa simoki mbangu te tokozalaka place moko si bakomonaki bakosala bango nyonso bata mayele bamoniki mayele na bango esuki nde bayebi keno likambo yango tokende nango na afrike kuna place likambo yango ekozala bongo sikoyo na ntango wana papa na ngai ndeka papa alobaki ete bakobotola biso bisika na biso ekozala motu mosusu ntango tozalaka na 2000 ans toyoki keno 2000 ans la histoire bato bakoya okomi pena kokuta dela soki motu deyakangaki deya place deye deja libanga na ye ezalaki deja wana mpo ya kovanda ndenge mpe na ntango wana mpe ekoma katikati na biso mo bakimbangiso tokoperde bisika na biso bate papa denge da bande koloba maloba neza kimi koloba atu oyebisi mutu wana ngana azaki mbangiste mutu aloba ayebi nini et pourtant yo yebi nzambe koleka bango bon azali na lozoloba na bango bazomona kaka pamba botala partout tokende bopostoli so moyido azali mutu azozo pamba pona nini biso bakimbangiso demela biso maboko tosala musala papa simoki mbango totambola na kobanga tata simoki mbango totambola na bolingo wana ni tata simoki nyamba oyokela biso mawa ngai no tozaka katikati na esika oyo tata nzambe apesi biso opportunité okoma katikati na mboko ya Brésil mais mingi tata nzambe apesi bongo opportunité ya bakoma katikati na esika oyo te po mpona kokoma esika oyo ezali volonté na yo te eza mpe makasi na yo te mais tata nzambe nde abongiselaki opamba te okosala nyonso mais soki nzambe alobeki esika no bokota yango te bokota yango te yango ngana toyei katikati na esika oyo ezali lipamboli ya monene nzambe azotambusa okomona katikati na esika oyo mingi baza na mbongo alingi kuta asaka na kisapa ke na kongo bwazavile akokaka kaka te mais ngana tata nzambe apesi opportunité ya kotambola koto ntina okoma na mboka ya katikati na mboka na ye tozongiselaka tata nzambe matondi papa simoki bango alobi ete totika koyimayima pamba te nzambe akosaka te nzambe alingaka te moto po koyimayima yango ezonisaki bana ya israele ezonisaki bana ya israele bokonzi ya likolo koyimayima Moïse akei atiki bana Israël la dine abima kei
ale ko zula bango lo ka motuya bango batikali wana bafuka babongo bazui kabrito basali nzambe na bango nzambe bango bikeko ya or tant Moïse ayebisi ba o balingi balandanga mais na kanda o Moïse azalaki nango na kanda abwaki moto bato bakufi tata nzambe ayebisi na Moïse na ono sosali omona bokonzi nanga likolo eza te Moïse akobaki pene makotaki te pamba te na ntina ya kanda omoni awumeli na ye asali mosaleli kati ya 30 ya bowumbu kasi akotaki te ake kozela bango mpeso eloko motuya bango bayeba bongo nini na bango bachange na bango bakomi na bango ndenge kala bato banda kosala papa Simoki Mbangu papa Simoki Mbangu abandi afongoli lingombela komi kosala na bato balingi ete papa Simoki Mbangu asala makambo na ndenge bango basala epute nzambe azotinda bango lelo tomonaki ete kimbangisi ete bakimbangisi elongwa bapepa longo euta na kati kimbangisi bavuva baeglise ebelebele bakenda kuna mopali malamu bolonga katikati na lingomba na ngai bosala mosala na bino na bakombo na bino mosusu lelo kutu oyo ekofingama na ye ekomi kutu makasi koleka ta batike papa liengenda po papa liengenda bato mosusu baza kofinga ye boye bazalaki banokimbangiste kasi papa Simoki Mbangu kianga bato bazofika bazafo mba bakimbangiste oyo babinke bakimbangiste oyo bayebi kutu likambo yango basosolaka likambo yango bino ngo botala esika nini ozokende kaka nde papa Simoki Mbangu alobaki so tomoni babota kokabwana bitumba kasi na mokili tosepela totelema nango ipamba te alinga bimonisama tosepela totelema mpo alinga asala likambo na ye ntango likambo tata nzambe yaka toyebaka ngonga te toyebi mpe heure te toyebi mpe jour te toyebi mpe mokolo te soki tokokangama na papa Simoki Mbangu tokotosa papa Simoki Mbangu nde nyonso koleka ekozala malamu katikati na biso toleki na mateya na biso ya lelo na mokande na Job toleki na Job totangaki na Job chapitre 23 verset 1 à 4 ye azalaki koyebisa na bana ya Israeli ete ayaki mpona koyebisa bana ya Israeli ete bandima likambo ya Nzambe na mokanda ya Yobo bazali na bagroupe mibale bagroupe yo bazali 3e personne ya boyengebeli kati na likambo ya tata Nzambe mpe na mokanda ya Yobo ezali na bagroupe mibale na bagroupe wana basalomo bazalaka banzembo ezalaka mosabolo ezalaka katikati na bagroupe na bango na mokanda ya Yobo ezali mokanda moko ya kala soki tokoti na katikati ya mokanda wana tokomona ete ye akoyebisa na bana ya Israeli mpe akopokare na bana ya Israeli ete bayeba ete kondima ezali mama na likambo epai ya moyengebeni akobikisama mpona kondima na ye biso nyonso toyebi histoire ya Yobo Job awumelaki mingi na mokili Job abelaki azalaki na bozwi mingi mpe azalaki na kondima makasi Yob abeli malade ayo kobela bakamaradi bazoya kotale bazoya kotiola ye kamaradi ayo mosusu bana yo kofinga Nzambe ya bingana kofinga Nzambe te ntango baye koyebisa ye Job bana na yo bakufi ya lobi réponse nezaki na ntango nyonso bayo aloba na lobi te tika ete Nzambe azwa lokumu pamba te ye mutu apesaka ye mpe mutu azwaka Job balibole na yo kufi kofinga Nzambe te finga kaka Nzambe na yo ya lobi ngai na kofinga Nzambe na ngai te Nzambe azwa lokumu ye mpe ka mutu apesaka mpe ye mpe ka mutu amona yango tomoni ete ntango na Yobo ata otangi ete Job ntango Yobo ntango ayokolela likambo na ye ntango ayokolela likambo nde mpe ya tata Nzambe nanga bibongo yo balobaki ete lelo lokola kolela na ngai ejali kotomboka nde loboko na ngai emeki kokimisa ekimelo na ngai so totangi wana Bible mosusu tokomona yango ete maloba oyo eza ayo kozala différent na batradiction mosusu pamba te lingala oyo eza ye mwa makasi yo batomboki ye mpe mutu azwaka tika Nzambe na ngai akumisama batata na bamama na kopesa lisese moko boye ezalaki na bajeune fille ezalaki na couple moko boye bazalaki bajeune couple kwa bazalaki kovanda mwasi na mobali nde kaka ezalaka mwasi na mobali bazovanda mwasi amonaka te mwasi aza aveugle na mobali balingani makasi mwasi ntango nyonso yebisaka mobali papa nazala na posa namona okoka na komona namona ndeni nokaka mapata nalingaka namona mapata ndeni ezalaka nalingaka namona bacouleur bafleur banini na ye bandeni mpe ezalaka mobali na yalobi mwasi na ngai problème eza te mokolo ezali kaka komona kutu ayebisaki mpe eloko te mobali akomi kokende na nalobi
ekomi pembeni po babalana eko pembeni po babalana mwasi na mobali ake abalabi da biso transplant docteur biso ok boya basi pa komo ke de traitement docteur pas sali pe abando sala pe analyse neti mukolo mso amoni ke non mobali na mwasi baza compatible mwasi bisi mobali nini mobali akeye ayebi docteur longola misu nanga ochapa mwasi nanga pona zana kado ko pesa ya mariage nanga ya mariage na biso te avant de ça la mariage na biso ngana longola misu nanga pesa mwasi nanga mobali pe docteur asali babando sala makambo na bango docteur pa alongoli misu basali transplant mwasi mwasi tamba longola bandi mwasi amoni donc mwasi amoni na bien ngani na moni boy na lingi kaka na mona mobali nanga ona linga kamingo ona loba ko mbala fandi pembe na moni ka mobali mbefu misu ebofuka mosabi menazo ka mungongo oyo yango mutelinga ngai kasi mobali ngo wapi ye mobali bike ngai yo mobali na yo ngana ngana ngai yo te mobali ngai misu ezate yo mutu sali misu ezate mosabi de ngapi na linga kyo bongo tonga na linga kyo kutu yo za ko mona te mais ngana ngai na linga kyo bongo sikoyo yo boyi nga pona ni ngati nga pepe kote ba camarade nga tukala kotangola te ke nona mobali mo misu ezate mosali mobali ebisi biso be bolingola biso akaresi kasala kasi nini limbisa wato sala kaka ponga pe na linga kyo ka bongo pe sala ngala ko representer pe ba camarade ngai ne sali bombala bi loko boyi na ngai ngana zinga na kei na ngai mais na ovanda sisi na mokili o te na okende presse mususu kuna na ebise ke non chérie et lettre batela misu na ngai bien pamba te misu na ngai yango ndeza pai na yo batata na 21 ayeli biso batu mundu tozaki na biso pamba tozaki eloko tozaki biso kokufa kimbango aye apesi biso misu na biso bo tokomi kofinga sutu kimbango na États-Unis ezaki pokota na biso yo noir fokota na biso na nzela sima yo noir papa simo kimbango aye azili biso indépendance biso tokomi kofinga sutu kimbango nde nani tala ndenge pasi ekomi na mokili oyo pamba te papa simo kimbango aye apesi biso misu na ye alakisi biso nani nzambe alongoli biso na bowumbu lelo katikati na Brésil tozaki ba esclave tozaki pasi na musala na société moto ba yo noir faut que ça na roska oka osala na basa moko esala bilanga pamba te na société moko ezate mbelo tozomona ki papa simo kimbango aye apesi noir pouvoir noir comme kosa fe noir pas comme ministre noir pas comme diriger monde kasi biso lelo tozofinga simo kimbango yende nani Comment tozotelema tozofinga papa simo kimbango kasi totala kaka ezala kongo bakoki kochange ata 50 président mais soki papa simo te ye molimo mosantu yende moto amonelaki biso tozala kaka misu oyo tokozala kaka baegoïste oyo papa pe biso tozwi misu wana tokomi kosalela yango fia tolobi ete kasi kimbango apesaki biso misu ne tomonela mais moyindo pasi ekozala na biso kaka ntango toboyi ete papa simo kimbango ebongo esiko papa simo kimbango lolo ya lobi bana oya ye banoir oyo bakendaka esclave na 1619 ntango bakoya kozonga na kati ya nkamba ya liboso bakoya 500 ya mibale bakoya 1000 ya misato bakoya 3000 sikoyo yo nanga kimbongiste toza katikati na esika oyo yo nanga moto moyindo ozofinga tata simo kimbango ntango bato wana bakoya bango nyonso bakozonga bakoya koyeba likambo na bango ngana oyo tokotika na nsima bato wana bakende liboso mpe bato wana nde bakozwa esika liboso na biso sikoyo bato wana bakoya na bakambo na bango mosusu bakoya na culture na bango mosusu ngana okimbangisi tokolakisa bango eloko nini biso po toteya bango malamu tolakisa bango nde tobalaka basi tolakisa bango nde tozala na bolingo tolakisa bango elateli na biso tozala baegoïste te mpa tata nzambe na biso papa simo kimbango alobi nalembi nazoloba ntango nyonso tata nzambe azobombama lisusu te ye azwili biso kongo toboyekaka kososola ye kongo tozososola ye te afuki toboyi kososola tata simo kimbango te yokende koyebisa motu likambo ya simo kimbango longwa zoba kimbangisa bosambelaka bato kasi babosani ke kimbango ye wana nde mokili mobimba tofingi ayeli biso lisusu na nzota papa jangenda ndoki magicien moyibi nyonso kaka epai na ye biso moko totala oyo ezosalama lelo oyo ezoleka lelo na mokina oyo elekaka liboso biso moko tozomona teke tokomi pembeni na likambo yango tokomi pembeni nyonso tokosali tokomi pembeni papa alobi na biso tobongwana tobotama ya bato mibale
Ce qui te bota mi ko bota ma même si ko boka tete na zonga lisusu ali bubu mama na pona bota mate. Changer evangeli na yo etamboli na yo elobelino o mi changer yo nyonso tango mi changer oui mutu azaki boye mais mutu akomi boye. Hier wana tata Nzambalo alingaka. Ce qui te changer to bongwani to sali oyo papa Simon Kimbangu azosenga. To ndimeli papa Simon Kimbangu kianga ke yende molimo mosantu. Yende muteye ko bikisa loposo moyindo. Pour eux, ça, 5e génération, c'est la génération à Souka. Oh, la génération à Souka, ma quand vous payez, tu sais comment on a été banal, tu connais, mais l'autre, ils ont mon amour. Tant que tu as la bakoya, gana tu as la wapi. Tant que tu as mangé au coma, en 2019, on disait comme tu as déjà 400 ans. Il y a beaucoup. Oui, à Israël, 400 ans. Il y a 430 ans, mais 30 ans, la banque de la préparation. Mais puis, la préparation, c'est là, déjà, papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu, il est le commandant de Zambie. À ça, il est 30 ans en prison. Mais est-ce que moi, je suis papa Simon Kimbangu, c'est héros? Azate, Babimisa, vous Nelson Mandela, est héros. Mais papa Simon Kimbangu, Babimisa, a été. Tala biso ba égoïste. Mais, hier, ayo ko sula biso likambo. Ayo ko lakisa biso. Tema matéria na biso eza ete kondima pe moyenge beni akobikisa mpona kondima na ye batata na bamoto mingi biso nyonso toza na mboka oyo tozoleka na bamosusu moko très difficile atole bakaka totungi totiekaka eloko wana na kati ya bitema na biso kondima ezali mama na likambo epai ya moyenge beni mpe kondima yango ekobikisa mokondima yango ekobikisa biso nde biso nyonso toyebi ete tokozwa oyo nyonso ekokoma mpo ntango mosusu osenga likambo wana osenga tata Nzambe nasengaki oyo Nzambe apesa te nte Nzambe ayebi yo ozala kaka na kondima biso bakimbangiste ekokozala bozosala likambo moko wana moninga omemona ya moninga eke liboso yo eke liboso te omona bandi koyimayima papa tosalaki boye yayeke yangeke te Nzambe ayebi ntango papa Simon Kimbangu afongolela biso porte mutu moko abanga yango te yo ozali mwana Nzambe ozali mwana ya papa Simon Kimbangu zala kaka na kondima kangama kaka na kondima lobaka kaka ntango nyonso tata Nzambe tika ete oyo elingi yo esalema wana nde komona changement mpo toyebi ete koyimayima yango ezangisaki bana Israel soko osengi pa papa Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu akopesa yo changer bondeli na yo ndeko mwana papa Simon Kimbangu biso mika oyo totanga babiso oyo osengi mpenza na kondima nde babi kondima ezali mama na likambo epai ya moyenge beni tata po biso bakimbazo opesa batémoignage te mais so deko yoki batémoignage mosusu si boye na koba tata pe ya mwana pe ni mosan totelema tobola kupase mwanda velela tata beto ike na zulu izinangia salama na toto lo yangia kuiza lozo yangia salamaka butini ke salamaka pesa beto bubu ya majangia kulungu yayi evona beto bafuka yenge mutini ikele vulaka baina bafukumuka mazina ya tata ya mwana ya pe valungu amen Eba fotunama ezali kozela yo mosala oyo bapesi yo osalela na solo mondimi eba fotunama ezali kozela yo mosala oyo bapesi yo osalela na solo toyebi bonga te ekoya kolo mosala solo tomibongisa koya ya nkolo mondimi eba kotunama ezali kozela yo